Aide-moi. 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 Amène-moi à l'hôpital, s'il te plaît. Ndenge to soleil na maman. Donc il y a moi vraiment esengi photo peso ka mbongo oyo po esunga yo. Oyo yo coupé ça ngai. C'est bizarre mais Mai. Aide-moi. Aide-moi. Amène-moi à l'hôpital, s'il te plaît. Oh Jésus. Oh, Seigneur. Oh, Seigneur. Papa, les amis, non? On a coûté dans Zéla, donc il y a un moment où il y a un peu Ah oui, on bien. Ah, Betty, où va salir? donc, on va Ça va aussi, on bien. Et non, prenez soin de Mai. Et moi, il m'a bête. Tu as fait ce moi, il m'a bête. Là, non, tu vas battre tout. une personne qui gagne un bas. Ça va chuter. Ça va au souvent. Ça va se faire grave. Jésus, ça l'a calmé. Ça l'a calmé. Déjà, ça va beaucoup à la guerre, avant c'était ça l'a calmé. Beaucoup fatigué. Il m'a dit que vous bougez, il va prendre ça. Ozali oyo abongi na lokumo mosungi na koka Banda azanda kuna banga eloko te so tozaba na nzambe madame adeplasaki nazobenga madame sikoyo azoya azanda kuna yo so tozaba na nzambe okobika okokoma bien baba nabenga madame azoya ndenge tovanda yenga na mama ndenge tosololaki na mama abina kotika yo te fo na pesa donc yango wana vraiment esengi fo topesa oka mbongo oyo po esunga yo awa eza esika basali ya nzambe lokwa bayaka mingi awa nga nakoki kotika bino te mpo nga mpe nazona kaki oyo aza na sostrance wa chauffeur ya remorke wana ende motu apesa yenga bambongo ndenge akafonksaki na oyo ya ngai na ndenge esengaki topesa o e madame alobi topesa ye kaka bazala na yango esunga ye Pamboli nzambe po mikolo tozalaki yo awa pamboli biso na teke quelque part aux mosala nzambe pamboli ali mwana po mikolo ozalaki na biso awa esengi mpenza oza mosala nzambe
Ouais, ma caméra, biso moko fongwani. Mwanda mbo, besio. Zamba tambola na protéger. Mais comment ma wote yelo lisusu? Merci beaucoup, maman. Pela kozala yo, c'est de pressionner la chance. Satu, ekimelo nango zalisela pipai na kotambola kao. Papa yo sali malamu mingi pona ngai. Mosungi na bae balemba ope bapungisa elikia. Boni Esther. Obungaki. Nabungaki kutu natali la maison monsieur magister pour monsieur bazako. Aka kutu de pesa obungaki na stoko ka deuxième magister awa. Ah, nabungi pene problème ki ngai na ko ka tena ndeni kutu yo. Moi wa bingo tiki muninga moi mabe. Oui, mais j'ai bien. On est calme, nous sommes on est bien écouté bokini. Nous on est bien, ça fait déjà bien. On y ma Virginie. Ça bien, on se balade là-bas. Bon ma ben. On est se balade bien. Depuis bolongo boko musika maman makasa hôtel bien exact. Eh maman, transport ça encore 1000 francs. Pour hôtel ba c'est mec. Au kato loba ya. Maman na oya hôtel bien. Oya kan. Na oya papa ben Nicolas azaki. Tena yo sombele. Peut-être na sepe nango kitoko. C'est quand même. Bonjour maman. Bonjour maman. Oui, on l'a fini maman. Oui maman. Non, le maman les souvenirs. Eh maman, là tu as un bon on est qui n'a Ah, pardon, maman toi na moti depuis ton alté qui n'a non peine à te quitter. Ah, Esther baloba na mutu boete. Maman yo maman sante. Kindika. Maman ça va. Non qui makambo lobi. Nga naza besoin ya mwana musala ayo sunga na ndako naza tellement na misala ebele na osala ndako. Bon, on peut se rendez-vous na ndako. Ouais, na ndako to kutana na ndako comme ça to solo na ningite na muna yo. To senga senga bekola ndete. Ai bivi des ala. Mazwa oyo esunga na mpona lelo. Comme ça oya jeudi na ndako. Jour où papa ozala ke musala te na présenter papa bo solo là. OK, na sepel makas no zelo na ndako. Merci beaucoup. C'est on a créé. Esther, na ke. Maman na ke ya funa lamba mobile na enfant na pa na yo. Otika mala mpe ma Virginie Mbote. Dans la table. Maman ni. Olobi oza moninga na nga elongo eza na yo bipai ozali naza malamu kolo ozali nyonso ya motuya mobateli na nga bipai nakona motema na ngai abi nzambe asalaka vraiment pasta ka ndenge na ndaita Merci. Dieu est bon. Dieu est bon, Dieu est bon. bon on dit pas ça vraiment nzambe aza bomi Amen. vraiment nzambe aza bomi nde nazoyeba te so nakumisa nzambe nene vraiment moi vivre ce Christ eza vraiment témoignage pour moi. Amen. Vraiment nzambe asali moko ozomona ntango nabengi yo je crois que ondimaki te kezanga vraiment donc nzambe asali nazalaki un peu ingrat ya koluka kobenga yo déjà mais je comptais vraiment na ya ntina ndako makambo na ye vraiment papa nzambe apambola Amen. mabondeli na yo esali Amen. okoki omona yango ata nalobi te na bilembo kaka nayebi te nzambe apongo esekisaka mosolo. Amen. Bon, amoni eloko nzambe alingaka na bato bazalaka trop reconnaissant. Et la reconnaissance na mokie to na munene nzambe basali po bakisa mosusu. Souvent nous tous nzambe basali akime nzambe. Okanso lokola ki a vivre tango esila le azongela nzambe. Mais nzambe osepela oyo osele mokie azala reconnaissance wana déjà malamu asepeli vraiment. Maman, maman Davina Maléa, à côté de papa Jancy. Vraiment, maman, vous n'avez pas de qui. Elle bien. Elle a très bien. Papa, bon, les gars, alors, prier Nzambe,
azongisa makolo kaka ndako namoni na mutuka non natali naopase suna la gomme namoni lelo na mutuka bien bon yango pour moi vivre c'est Christ. Merci beaucoup. Comme ça, on a Robin pour rien. Ça va. Merci beaucoup. Salam. Oui. Oui. C'est qui? Hey, maman là, bonne nuit. Depuis qu'elle a bossé là, j'ai dit, quand est-ce que papa t'a dit? Quand t'es où, Bamani? Tu es malheureux, Bamani? Non, Fanda. Fanda malheureux. Eh, Zambé. Eh, malheureux. Ok, malheureux. On a tout le nom. Nous sommes là pour que ce que nous ressentons. Que ce ressentons que nous allons proposer à la l'aise. Il s'est révélé à Anda. Il a bas la sani. Misala misala nyonso na skola basani bilamba. Ok, ça va. Na CPI, si je comprends bien, c'est que ça la misala nyonso anda très bien. Na sola qui on donne papa. Au patienter me kena ki obengé parce que dans la chambre comme ça na ya beaucoup d'années bu sola. Bible. On a une petite chemise de pomme. Yoko mosundula ngana fandi kuna bando melelo kwa kusanya. Même ce que maman. Ah, aïe, c'est bon. Chérie. Papa derrière. Jésus-Christ. Mike! Jésus. You are. Seigneur, oh Dieu, madame. La porte, sortez. Je te dis stop. Zela, maman, Zela na papa. Zela, pomme ni nango boyo benga yemba boyo ngala begi muto mone. Oyo kino muto ya kite pomme boyo bani bilomba. Chérie, cette femme, cette sorcière. Sorcière là. Malembe. Maman là, Zela. Chérie, ça va. Oui, biti tu ya kan hôpital. Moi si yo. Na hôpital peso babeta ko wana. Moto asala babeta nga cette sorcière. Pardon, Zela. Jeff. Cette sorcière là. Pardon. Pasta, parce message au pesa biso pasta, papa. Pose à l'exemplaire. Jeff. Malembe, le bon tranquille, tu pas aller à l'aise. Fais cette explication de Yeba. Cette sorcière, bozomona.
na risque perdre vie likolo na ye à cause ya mutuka na ye atuti ngai moko abenga bato babeta ngai na risque perdre vie na ngai likolo ya mwasi yo nde bomona nga bo olimbisanga mpo moni na agir bo eza pasi na motema abenga bato babeta ngai lokwa baboma ngai Pasteur, il va nous limbisa maman. Même yo moko te ya biso pesa biso conseil Joseph histoire les arandeli. Histoire na yo na ya Joseph eza presque ndenge moko. Oyo komela ki et c'est arrivé pe pas Joseph, c'est la ndenge via Joseph et Chanzaki. Ndenge mo pe ka na mama o so ka sala ka bongo te me yo. Il aurait poussé comme na niveau au pona mama o ndenge affaire souffra ki ndenge atinda ki bato babeta o. Il va na ko limbisa mama o pasteur. Ceux qui ont l'imbicité, les rapaces, il faut un exemplaire au théâtre à biso. Il faut un exemplaire pour la biso. Il faut un chemin à biso. Eh papa, il va nous limbisa, bossa na nyos, et j'ai le cas. Quand ça maman na ku yokai. Merci mon frère, Nayoki. Pas la douleur, mais parole est kangingai. Zambe, azamba plan moko yaye moko na comprendre. C'est le plan de Dieu. Parce que Nzela nepe nde abetenge esali ke na komo na komi yango wana nzambe apambolo mon frère nalimbisi ye mama naza ta problème te limbisanga na agissement na yo comprendre ke kozongisa mabe na mabe eza na ntina te na ondima mpe te nazolokwa mwa mosu l'émission merci papa osali oya simbi bomoi nanga bipa na se motema bipa miso nanga eza kotala asa biloko na bongo basi wana vraiment bon papa ndenge na kometaki na ya lelo na yebisa yango en face je fais un rêve ok frère Omi Joseph non, c'est pas ça. Bon. En fait, dans d'autres temps, il y a un moment qui vraiment en face. En fait, dans l'ali, dans l'outil, oui, dans du coup, oui, moi, si moi, il y a des alors, on a un peu compliqué. Peut-être peut-être il y a des explications. Ok. Je peux te dire ce que Nzambe a la question de l'action salle Nzambe. PDD c'est que azana makambo loba pona yo Nzambe ayebi ba besoin na biso ebi ki zuluka pour s'engager na ye effectivement en fait nadinga kinde nazala précédé alors nazala un peu discret ça a choix mon favorable. Tant de lobby, vraiment, ça tombe vraiment dans ma canne. Maman, lo. Papa. Amène de l'eau. Amène-moi de l'eau. Hein? Papa, j'en sais. Bonjour. J'en sais. Moi, je suis à Bongino na vie. Yo, on a l'accès à yo. Oaza mupanzi na yo mukuwa ya mukuwa na yo mupanzi ya mupanzi na yo fait du bonheur no zala sage Seigneur c'est bizarre mais moi si on a mon qui vraiment na rêve la toko nene asa ndenge moko na mon chef exactement chef
Non. Seigneur. Tu veux dire quoi, pasteur? C'est elle, pasteur. Yende onga na mona ki na rêve yoyo. Oh yoyo coupé sa ngai. Ok. Non. J'ai compris une chose. Dieu ne ment pas. Il a comprendre. Le plan de Dieu est merveilleux. Azorona, namoni le consolate. Dieu est bon. A préparé une union son a pengana qui m'a alors. Mais il y a une grosse voix. Moi c'était. C'était la bénédiction. Tu comprends maintenant. Union sur un réseau de canal. Que Dieu soit loué. On peut prier. Nous te rendons grâce pour tu nous as bénis. Sois loué, Seigneur Jésus-Christ. C'est pour cela. Amen. Nous venons de loin. Nous sommes les fruits de la prière. Nous sommes les fruits des nuits de prière. Nous sommes les fruits de la crainte de Dieu. Nous sommes les fruits de la recherche de Dieu. Dans les montagnes, le Seigneur nous a ramassés, il nous a fabriqués. Alors nous ne pouvons pas dire c'est parce que j'étais intelligent, c'est parce que j'avais des relations, c'est parce que j'avais ceci. Ozali oyo abongi na lokumu mosungi na kokama mokonzi monene aza na bomoi. Ozali oyo asimbi bomoi nanga bipa na se motema bipai miso nanga eza kotala. Ozali likonzi ya bomoi ya basantu ekimelo nango ozali nzela bipai na kotambolaka. Papa yozali malamu mingi mpona ngai mosungi na baye balemba mpe bapungisa elikya. Olobi oza moninga na ngai elongo eza na yo bipai ozali naza malamu. Kolo ozali nyonso ya motuya mobateli na ngai bipai na kona.